Wana eza yango koluka ba be koluka ba buzz nde alukaka yango sese buzoba maka mama mère na biso na ketchup. Wana eza yango soni. Na boye ma Blanchard Mosaka leke banda lelo ti lobi. Banda lelo ti lobi. O comprendre? Sans kombo ya Manike na chaîne, sans kombo ya Mosaka, sans kombo ya Sankara. Chaîne etalama te. Nyonso Koffi asala akozwa trophée, akosala corruption. Ouais, Koffi Olomide esi aloba yango ba trophée bato ebele bazwa ba artiste ebele bazwaka basomba yango kosomba babengaka kobenga omona ba trophée ba artiste pe ebele bazwa a atango akenda pa Davido e pa Daimond Daimond ayebisi ta ba trophée nanga ebele ba trophée mosusu babenga nga mosusu naboya na bango ozokende kuna mpo mosusu ekoma yo moko futa mbongo mosusu ekoma fo yango moni Koffi alobi ke na olakisa ndongo aza grand soki ba artiste ya mosusu mbe omoni baweli bakesi tete Didier Lacoste Ferre Gola fongola motema benga ye yaka toyemba mas ye abi Ferre Gola aleka na bureau yebisa nga héritier nani Didier Lacoste bureau nini aza nango aza na capacité ya Ferre Gola. Pourquoi déjà bazokamwa Mbuta Likasu azalaki un artiste surtout kaka mosimba micro amosala mpe bato ba interview lelo bakomobenge mpe chroniqueur. Par là tu peux dire quoi lelo chronique comme collègue na nga na Mbuta Likasu eza ke so otali bien kofinga ba musicien ba musicien bakipe te koluka banini te poto omoi ntango akritika ndeti okringa Mbuta Likasu amutu bayoka soni mso ofandeli innocent okritike innocent yo mofo ozonga nanu aussi un artiste mosusu bazala basoni te yo mofo ozonga otali na ofinga mwana oyo mwana akobokola nga akozwa nga akobokola nga akozwa nga akobokola akozwa mpe mwana mosala maître na ye. Les devants nous appellent, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir de partout, ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous capter en ce net moment. Bienvenue dans votre émission socio-culturelle. Vous le savez, cette émission FOP soit là pour recevoir des artistes et recevoir des confrères pour partager par rapport aux actualités. Mesdames et messieurs, dans cette émission d'aujourd'hui, vraiment, j'ai encore le réel plaisir de recevoir mon frère au nom de Mouna, l'artiste. Vous le savez, il est l'un de structures Oyo, tobengaka na ba charge, aza président ya ba charge. Mais aujourd'hui, on va essayer de parler avec lui par rapport, on va toucher des points des actualités. Vous le savez, bientôt, l'album de match pas série va sortir bientôt. Ferre Gola, l'album Dynastie Harmonie. Oyo abengisi bandeko ne ba frère na ye, ils ont créé ba polémique aussi des quelques absents, il y a ba artistes ebele OP ba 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 suscité, ils ont créé ba polémique. On va essayer de parler avec Mouna et aussi vous le savez, l'artiste Fally Ipupa a outi ko porter plainte par rapport à un problème oyo ezoleka entre ex mwasi na ye na mwasi oyo aza présent. Vous le savez tous comment réseaux sociaux circulent par rapport à Mamba Niki mais ngana nana Ketchup bafana oyo aza mama oyo toyebi surtout la femme légitime de l'artiste Fally Ipupa oyo ezo déranger de partout. Restez connectés sur moi Victoria pour tout détail de cette émission. On va essayer de parler avec ces messieurs au nom de Mouna l'artiste oyo il est parmi la chroniqueur oyo mitu pene salaka parce que ba respecter la déontologie ya mosala oyo moi je les respecte beaucoup. Vraiment laissez-moi remercier notre équipe qui travaille vraiment fort et au moulin. Merci à vous Gislo qui est derrière la caméra, sans oublier Moïse le prof Simbi machine à montage. Merci aussi à vous notre chef boss le vrai et le grand pétrole là c'est Chibé Koumalou, un monsieur très puissant, très humble. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent vraiment de partout. Là je vois Evariste Abdallah, monsieur très puissant, très humble. Merci à vous aussi mon vieux Odilon Mampouya boutique exemple à Souverain, Ronsard Massamba, partenaire officiel de cette émission, Malia Belgique T. Merci pour la Western. Merci aussi à vous Christelle Boula, vos femmes d'affaires depuis Paris, Magali Wata, Laurette Compressor, tout ça la grande de pour clore Kenwa, ce garçon de la ville, Motema Maraville, Azul, Esther Luanda. Ils sont les fonds là, puis on va pas prendre notre invité pour parler avec lui. Bonjour Mouna l'artiste. Bonjour na bandeko tout balingaka chaîne Ovema, chaîne moi kitoko mbala mona kenda ma ko bwaka mba mona ko bo santé babi premier fils ya papa na biso Léon Mbanze King Ordens Mbanze Vema na pesi yo mbote na musika le premier fils au senti que moi na botama déjà na Hollande. Moi na botama déjà na poto le premier fils ya papa na biso Léon Mbanze na mama Lili Mbanze couple mon costaud. Donc papa Léon Ben Mok, papa Léon Mbanze Ben Mok force tranquille. Eh na pesi moi ne mbote vraiment King Ordens Mbanze vraiment na pesi mbote na musko kolanda biso. Merci na mami Emily Nzema motema tous pepele. Toujours mami Emily. Eh toujours so na yeli susu boye na mona mbala moko moto vraiment bimisa $1000 ne tia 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 garantie. Nda ouais garantie. Au sentir vraiment na lobaka ye Nzamba pambola pambola aza motema kokaba. Eh ta c'est pas facile vraiment. Eza facile te omona moto abimisi mbongo ne mabi muna zwa ndaku. Eh, Pauline Ngengo abotama na éducation akaba tanga ka mwa mukie bato babota biberon taka muta benga singa muna kobanga na ote zano à l'aise. Na nasombela mutuka, mutuka nini? Nabi te, okosala so biloko ya bongo te. Ongo sombelaka, sombelanga nde montere. Abi te, natia mbongo na ngai, nasombela mutuka. Poni ngengo, merci, Nzambe apambola yo. Boza mingi te, omonaka bapapa Leo baza, bamama Lili baza, mais poni ngengo mpe azali, bamama Emili baza, mais poni ngengo mpe aza kaka. Merci na geste olingi osala wana. Nakota lisusu na usine, nasomba mutuka bango na deuxième mutuka nazwaki ya poto, nazwa mpe ya Kini. Merci na poni ngengo. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre celui, Mouna, l'artiste, notre invité au Toko Meko Solanae sur tout sauf rien par rapport au point où on a touché dans notre émission. Mouna, boni vraiment santé? Santé ya très kitoko na ngola Nzambe. Omona déjà mwa matama eza mikolo kitoko, donc na sentiment ke mikolo Mikolo ozongeli kolamba biloko ya ndako. Pale vema mikolo, pale mikolo ma pale. Osalelo lebu ba mare. Pale vema mikolo nga pale toujours. Papa chéri alobaka toujours, omona moto leader oyo aza sans complexe. Bamisia biso ebele bakoma bacomplexe. Omona Davido boye complexe, omona Chéri toujours. Papa chéri amona banataka Nazar aye na concert, papa chéri, papa chéri amati, mais Nazar papa chéri awumisi, papa chéri moto akitisi ye, kita nano abenga, mais bamisi C'est pas facile. Eh, bamisia mosusu akowumisi na podium, angi concert ekoma loka ya Nazar, population bando osepela nde na Nazar, yemba na boye, yemba na eloko ya papa chéri ataliki Nazar te. Iti. Ocomprendre? Donc Nazar aza fanatique ya papa chéri, Nazar aza moto alukaka papa chéri, Nazar ake ntina pala papa chéri. Ye moko aluki papa chéri. Mais papa chéri aluki featuring na ye te. Soki baleader mosusu mbe studio eza, tokota mbama toyemba. Soki baleader na biso mike mike oyo bawelisaka yango, nga depuis kana nayebisaka wa musique na biso eza cher, musique na biso omoni siko, musique na biso moko ma cher. Omona bamusicien bango moko ya libanda bamoluka bamusicien na biso, bakota guitare na biso, bakota bato na biso, bamusicien na biso bacomparaka, baka trop pressé, trop d'avance. Yo bamusicien biso ebele basini bakisi, bamusicien biso ebele bakomi bapede, bamusicien biso ebele babebi siko bakomi regretter. Ah, so toyebaka Sans succès kaka. Succès kaka, mais nzoka nde musique na biso, bato wana nde bakomi koenvier yango, baenvier yango kala. Soki biso kocomprendre te, tozalaki trop pressé. Tala siko lelo, omonake Nazar amowela ne asali clip na veni na biso, na veni na biso sundi, akosala clip na veni na biso asundi. Oyebi wani baza ngo bacongolais babotama na poto, mais bayebi idéologie ya vraie musique eza biso awa. So tali tangelanga musicien nini oyo lelo aza américain, oyo aza français, aza na 50 to 60, aza na succès ti lelo? Baza te. Koffi Olomide na biso, baJB Mpiana na biso, baWerrason, bayaki eza bayaki eza ba 50 quelque, ba mais aka na succès. Bon, on reste seulement là quand on a parlé pour de Papa Chéri pour le concert. Bah, tu invité Papa Chéri dans la production, tout le monde présence Héritier Watanabe, tout le monde présence Innoss'B. Ça a créé encore des polémiques. Comment on appelle ça? Bon, bah, sélectionner bah, grand, bah, tu sais, Innoss'B, Innoss'B, comme teti. Innoss'B aza grand bo moi, Innoss'B moto abwakisa ba featuring ye mo Innoss'B. Innoss'B succès aza nango wana. Na place Innoss'B fait batata bato mosusu, baartiste mosusu. Innoss'B succès aza nango wana. So ezalaki baleader mosusu mbe awela ba featuring, Innoss'B adiembela na moto te. Innoss'B abimi ye moko sans batindika ye na succès na ye moko. Abimi na Vodacom. Te, abimi na Vodacom, mais musique oyo abeteli oyo monde entier bayoki, oyo ebeta na bamillion koleka bato ebele, eza musique nini? Ya ye moko, mayele na ye moko. Nani so Diamond abengi ye, afula ye, afuli Diamond, esalamba moje. Moto afula ye te. Te, Diamond afuli ndene musique ya motu ye moko nakei musique ane Innocent moto asalaki. Diamond envie ye nde abengi ye. Musique na biso ya cher mo, musique na biso bato bacomprenaki nde te. Bato bakocomprendre siko lelo, bakocomprendre ke musique oyo eza ya liboso. Bamusique nyonso omona, tala tokende ti mboka eyoke. Président Fatshi Béton aye na makambo ya sika, ocomprendre? Tant tobloquer kota ba est kuna nde président Fatshi, biso bajournaliste faut topesa ame na biso, toloba bien mpona basoda na biso. Basoda na biso ma bozala ma fort, bozala soudé, bokende bolonga mpo tomona bavideo wana so etambolaka ezala lisusu te. Yango omona sikoyo, ntango tokolonga kuna, tolongi kota, tolonga azali kota musique, omona ke musique ya bafrançais, musique ya baanglais, musique ya banani tu wana echite, musique na biso ekóma likolo. Omoni harmonie ya Ferre Gola eza na chance, eza mpe na thème moko, eza na chance ekobima bato basomba mpo wani mboka tokóma za elengi kala mingi te. Mboka tokóma za elengi. Mboka eza déjà elengi, non? Te, mboka tolobaka vérité na mingi so bato bazolia na pasi, ocomprendre? Mboka ezokóma nde elengi, mboka ezokóma elengi. Gouvernement ebimi, bato bazolia na pasi na ram mo eye lisusu ezolia ye bato bamama bavanda bakisensu, bamama yanga, parce que mwa crédit na mwa atie yango lisusu. Bana na ye mosusu pasi, bakati yango lisusu. Ram wana vraiment faut bato batala yango bien, ocomprendre? Mais tout wana sikoyo oyebisanga, ntango baFerre Gola kobimisa nde azalaki pressé te oluka bafeaturing. Ta sikoyo oyebi fi yana oyo bayembi na Ferre Gola wana, oyo nzembo epanzano fi yana, oyebi fi yana na kati album ne ayemba na bafrançais ebele, ayemba na bato bayebana, mais nzembo eza succès ya nzembo kaka ya Ferre Gola mpe moto aluka Ferre Gola. Omona artiste amiwelisi te, mais bato baoluka ye. On reste seulement là quand tolobeli makambo ya harmonie là oyo créé. Jusque là baproblème mpona absence ya Didier Lacoste, na absence ya Kabose, na absence ya Moto na Tembe. Je suivi une émission, notre frère Ken Piana, il a parlé aki vraiment trop clair. Alobi nde tomoni jusque là baabsence ya bagrand chanteur lokola baLacoste, baHéritier, Moto na Tembe, harmonie ya na chance osimba te. Omoni, baFerre Gola bazala bagrand. Ntango nayesaka to Ferre Gola aza grand, bato bakasala lokola basala mwa groupe moko bekiri, baluka badimine Ferre Gola. So oza journaliste, oyebi ke Ferre Gola aza grand, tolobela makambo nde ndeni. Ntango ozomama baFerre Gola, seke Ferre Gola aza grand. Posaki kaka question ya répondre. Il était invité na émission, azalaki invité. Eza invité, eza boule. Faut tuna question oyo, faut tuna oyo, ocomprendre? Mosa deya planning. Planning eza biloko moko, eza biloko moko bato yebi baje na bango basala. Préparé elo na bango. Yo mo te, Karine, atuni ye bango: ah, makambo na bino ezoleka, bolati bafilage te, bolati banini te, bola boya olobela, ocomprendre? Donc dynastique wana eza yango te. Héritier Watanda baza grand chanteur, toyebi te, bamusique eza surprise ebele. Est ce que Héritier na Ferre Gola baza baproblème? Problème te, ya bato nde bazonga. Bakaka baproblème, bareni balobaka wana eleka nango. Héritier kutu na Ferre Gola, mama etali bango te. Héritier aza pire petit ya Ferre Gola. Ferre Gola ayebi waya petit na ye. Na concert ya Héritier, tomona yango, Ferre Gola akenda, ocomprendre? Baavion moko basala bavideo wa bapolémique wana. Héritier na ye na Ferre Gola baatala bango. Didier Lacoste, Ferre Gola afongola motema, abenga ye: yaka toyemba. Masi yabi Ferre Gola aleka na bureau, yebisanga Héritier nani, Didier Lacoste, bureau nini aza nango aza na capacité ya Ferre Gola? Ndenge respecte sur le temps que baintellectuel, mon frère, quand toyebi eza déjà featuring, faut mo administration atindi masa naleka na administration. Bino omona mabe, pourquoi? Yongo loba sikoyo ndeti bato bayembi na dynastique yana, Lacoste aleki bao nani? Peut-être aleki bango na logique, ayebi comment kotia mosala au sérieux. Faut passer par stylo pour faire ça, eza mabe te. Okosi, ngai okondima yango te. Lacoste na Congo abetaka su wapi? Musique ne ebetaka wapi na Congo? Concert nini abetaka? Parla yango, bobiki akosala bongo te. Faut musique ne ebeta pour kasala bongo. Wana eza kimutema mabe. Mais ce que eloko esali sikoyo bi eza sikoyo nini? Babindo bayembi, Lacoste nani, babindo bayembi, Ferre na Ferre ayembi, JDT ayembi, donc Emeli ayembi. Ta sikoyo bagrand na bayembi sikoyo bakiputuka so boyembi na bino. Bana bakiputuka. Baoyo nyonso batikali so bayembi na bango te. Est-ce que eseni? Kuna ken mpe nabengi bango bayembi bakimpwaka, yo bengi bango bakiputuka. Te, bakiputuka oyo nyonso bayembi bakiputu, oyo baoyemba te bakiputuka. Héritier Watanabe, Héritier. Ken mpe nayebi oyo bayembi baza bakimpwaka. Te, bakiputuka bao bayembi te. Omona, Héritier Watanabe, c'est bon. Héritier Watanabe na Ferre baza bona polémique te, baza bona polémique te. Kolanda baken mpe na te. Ken mpe eza mutu aloba makambo azoyeba te, ocomprendre? Ken mpe eza basusi aza nango, komanke mwasi ya leader, babiloba lobalobaki. Sikoyo yango moto omozongela ye, ocomprendre? Atala sikoyo menga akamwaka, omona te diongo de bamosa diongo esimba esu te na papa mwa mokolo. Talikaso. Towana collègue na ngai, yebisa benga. Collègue no nde? Collègue na ngai, journaliste, asosala ne mosala mongo. Ye travaille pas. Ken azela chaque les 30 bafuta ye. Nga mpe na travaille pas, mais c'est Didi Pumba bazela bafuta. Tu peux dire quoi? Déjà bazokamwa, Mbuta Likaso azalaki un artiste, surtout kaka mosimba micro, amosala mpe bato bainterview, lelo bakomobenge mpe chroniqueur. Par là tu peux dire quoi lelo, chronique? Collègue na ngai na Mbuta Likaso, eza ke so otali bien, kofinga bamusicien, bamusicien bakipe te, koluka banini. Te, poto. Omoi ntango akritika ndeti Mbuta Likaso aza moto bayokaka soni. Mso ofandeli innocent, okritike innocent, yo mofo ozonga nanu. Mosusu baka basoni te. Yo mofo ozonga, otali na ofinga mwana oyo, mwana akobokola nga, akobokola nga, akozwa nga, akobokola, akozwa mpe mwana mosala maître na ye boyi na ndako kutu, je te jure. Te pena. Yebisa ngai ye moto azozela 200 $ epa Ken ti basesere buzoba. Asala émission boye, aza mokolo abebaka na Ken, asalaka ne ujeta abebaka na Ken. Nde aza bongo, avandaka ne kaka toujours epa Ken. Ayokaka ne mpe. Ayokaka ne kaka. Soki ati sala buzobo, asali sala bezo, asali sala bozo, sala ndamulani boye, asali mpo mokolo akomeka ayoka Ken te, patron na ye Ken akokambula bo makambo Ken akobimisa mpo na ye. Somo. O mpo collègue na nga bafute 200 $, nga mpe bafuta yanga mbongo biso. Nga azwa salaire koleka mpo nga aza cordon ya chaîne. Kuna moto azalaka cordon, c'est Valdi Tambwe, ocomprendre? De aza lokola na se ya baValdi Tambwe, ocomprendre? Donc yebisanga siko moto ya bongo, ocomprendre? Donc eza nango ntango bafingaka Blanchard Mosaka ndeti bafinga basankara wana, moto aleka so avanda vraiment, basala analyse mosu, basala na chaîne, bafinga mosu Blanchard Mosaka Mario. Blanchard Mosaka Mario afutela na ndako na ye moko, aza na mituka na ye moko. Yo soki ozalaki musicien, porte parole kutu aza na mituka na ye moko, aza na makambo na ye moko. Bongo yo soki ozalaki musicien, olalaka wapi? Beta mpe mo bason esala mpe basuccès à l'époque. Bango bato mosusu eza fo Audition de tir. Mosusu eza famille, famille, famille ekoti epokala bese na ye moko so ekoti kindoki. Amoni sikoyo ekomi oleka motaka, ah, oyo vraiment te, mpona komaka journaliste, mpo na ndenge apasi oyo naomona oyo nalanda ata ba 200 $. Mpo so nde bisanga lelo napesi ye devoir, asimba ya sumi te, pa ken te, azala su journaliste to te, asuka vivre devoir napesi ye sikoyo yango wana. Batiki na atiki parce que Soki atiki yango boye, okati nga liboko. Ok, monsieur, etikali. Soki atiki yango ba boye, okati nga liboko. Le message est passé, mesdames et messieurs. Mouna, oh, balobara, je mets ma main à couper. Ce qui Mutadika su atiki média to kata Mouna loboko. Émission etika, j'espère que vous qui biso Mouna lobi. Mouna, to profiter maman na mambo ya vient na biso Blanchard Mosaka na Kini Piana. Yo courtois ya bango, qu'est-ce ba welaka nini bango, mais les ala nini entre Ken Piana na Mbuta Dikasu? Ken Piana na Mosaka aleki Ken Piana mosika na intelligence. Voilà, c'est vraiment na yebi na biso. Na intelligence, na maye, na kolata, na tout. Ocomprendre? Yo so olobi ke moto oswaka na kota concert na Poto, Blanchard Mosaka akenda State, mboka eleki po eleki France. Papa chéri bina. Ocomprendre? Ouais, akende, batiela ye kutu bien ya une année, yakende un mois, azongi na ye. Ocomprendre? Poto eza bien, nga aloba yango. Poto, bandeko na poto, napesi no mbote, bapoline ngengo. Ocomprendre? Donc poto eza yango bien, mais poto eza te oyi poto akala, poto akala nde ezalaka tondo rêve poto. Poto lelo, poto ekoma nango bato mokende na bango mwa. Mpe ngai ayebi vi nanga mwa uta poto, matane ekombi, auti poto ma matane. Ba complexe. Complexe. Nayebi, bon, na lupango na biso, place nga, place nga ma navanda na avenue Patu, le jour wana ake na palin, namoni vie moko akoti oyo nayebi yo, natala kona ba internet, oh, natusi ko natali, oh, avanda we, oh, avanda epa biso na nsima. Nakotala pala, avanda, afutela pa na biso na nsima studio. Donc studio wana azwa ndenge ndeko nde avandaka, mais ye moso akoti poto, yaka avandaka na poto. Eza yango nini te nde tomokanisa poto eza lelo. Bato poto bamwasi so poto eza kaka mpona mosu, mpona soin ya maladie mosu. Ebele bana poto bamoka batungola bango na Kini, bamovanda na Kini, omoi asalaka baaffaire nde na Kini, ayaka kosomba bambiso, kasomba biloko. Donc ese keni mpe na palpite poto. Frank akenda poto, azonga, aza na Kini, asala internet. Sikoyo yo soki obake mosaka to ndeni wana, eza yango koluka babese nde alukaka yango esese buzoba maka mama mare na biso na ketchup wana, eza yango esoni na boye. Ma Blanchard Mosaka aleki banda lelo ti lobi, banda lelo ti lobi. Ocomprendre? Sans kombo ya Maniki na chaîne, sans kombo ya Mosaka, sans kombo ya Sankara, chaîne etalama te. C'est sûr. Napesi yo devoir: na chaîne balobela ya so kombo wana, totala soki etalama. Etalama te, baotalama te, baotalama te. Ocomprendre? Nga na biso nani aso moto alikasu, soki atiki journaliste epa Ken Piana, liboko na ngai sani. Wana déjà passé. Sans kombo ya ke ya nani ya, sans kombo ya Blanchard Mosaka, sans kombo ya nani, yebisanga. Voilà, mesdames et messieurs, là c'est Mouna l'artiste. Tout propos de cette émission, ça n'engage que lui. Mouna, question oyo. Kobenga mutu Mario, yo mpo mwa mobali, yo mpe luka babengo Mario ti eloko eboma sikoyo ya nini? Abengaka Mosaka Mario na sens nini? Toyebi Mosaka wana ya pale na ye. Opale na ye moko, mwasi na ye moko alinga bato Mario, mwasi auta poto, azoyepa ye Mario. Voilà, sikoyo omona wana eza sikoyo buzoba. Jalousie. Ya na jaloux. Yo mpo oza mwa mobali, yo mpe esala sikoyo mpo balinga yo. Sikoyo mwa balingo ya te, tonalité mabe, elongi mabe. Oh, tika boye ko. Oh. Makolo mabe, maboko mabe, nzoto mabe. Soki oyebisanga baolingo ndeni, mpo moto aya vema aya olinga yo, ameka ndeti yo mwa mobali, mpo moto mwasi aya olingo, fa mona oza soin parfait moko na nzoto kitoko moko boye. Eza siko moto aza bizarre, baolinge ndenge nini? Azalaka bizarre te. Ah. Tala swa mapeka na ezwa mwana mwa auti obotama sika tia na sa mapeka omwa moto ndenge akufa. Voilà, mesdames et messieurs, les comprendre, c'est lui, Mouna l'artiste. Il y a le bar toujours vérité, ça rend clair quand il parle. Mouna, question oyo est vraiment très important na ligne répondre avec beaucoup d'intelligence oyo et c'est si bato te, bato bamoni lokola artiste oyo akomi komanquer papa na respect. L'artiste Koffi Olomide auti ozwela biso trophée oyo, ya beaucoup de personnes badouter na trophée ya. Koffi Olomide aux États-Unis. On a suivi bayambi na RTG pas frère na biso. C'est une question, s'il vous plaît. Ben bon, pas Tony Coco, il a sélectionné encore des artistes, des chroniqueurs qui par rapport et ça net moi sous conférence, c'est pour poser la question par rapport il y a trophée à Koffi aux États-Unis, bato ba aux États-Unis, ben on a kin pour on va remettre trophée et pas artiste Koffi Olomide APA Award. Ça a créé des polémiques. Koffi Olomide a corrompu, surtout on a pour on ça Koffi trophée. Un mot par rapport à ça, est-ce que Koffi jusque là na nyonso Koffi asala akozwa trophée, akosala corruption? Ouais, Koffi Olomide aloba yango. Batrophée, bato ebele bazwaka, baartiste ebele bazwaka, basomba yango, kosomba, babengaka, kobenga. Omona batrophée, baartiste mpe ebele bazwaka. Atango akende pa Davido e pa Diamond, Diamond nayebisi ta batrophée nanga ebele. Batrophée mosusu babenganga, mosusu naboya na bango. Ozokende kuna mpo mosusu ekoma yo moko futa mbongo, mosusu ekoma fo yango. Moni Koffi alobi ke na olakisa ndongo aza grand. Soki baartiste ya mosusu mbe omoni baweli bakesi te. Te, bayetikela. Koffi ake te, bayotikela ye trophée ngo. Yango selo yazwaka, bato bando oboya. Yango wana. Ah, omoni sikoyo kaka yango wana, selo kama azwaka par rapport ya clip na ye, nzembo moko abetaka ya Lopez to ya nini, même trophée yango wana ti ocomprendre. Mais Koffi Olomide na selon na poids na ye, na capacité na ye, atali ke batrophée ngo ezala batrophée. Ezalaki bato mosusu mbe ake kuna, ayeli biso trophée, aye azwaka batrophée, azwaka batrophée. Olomide alakisi bango ke nga naza grand, mambo ya trophée bokobangisa nga te. Nga nazwa batrophée na baafrique d'ici, batrophée bakora, batrophée minene, bamichael Jackson bazala bato nini, ocomprendre. Yango alongolisi bango na state, baye opesi wana faut asiko capacité. C'est pas facile, hein? Elakisi ke musique yango na félicitation na beteli Ferre Gola maboko. Babeta, abeta ne musique ya trophée te, abeta musique esala nini, etikala. Œuvre. Nga soki moto osala eloko ya bien, bato bacommentaire, bato bamotiela ngai yo, tokobeta yo, yo kolimana tala bacommentaire, les gens bazofinga oza na bango bavérité. Nde so na bino nga bina file musique nabeti eza kitoko, mabeni nalobi. Langage que toi. Ouais, bina file, félicitation na album na ye. Oyoka moto ayembi lokola Redi, oui, Redi Amis noyaki banzembo na ye, éducation, baliteya, nzembo azopesa basi liteya. Félicitation na bina file. Parce que artiste aboye so nakumisi ye, oloba nakomi moto abina file, nakomi moto abina file te. Selon œuvre asali na mboka na biso, na makambo asali yango eza kitoko, fo nakumisa ye susu papa, ocomprendre. Félicitation na Koffi Olomide na trophée azwi. Alakisi bato ke batrophée bato ebele bazwaka eza lokuta. Batrophée nde azwi yango wana eza ya solo par rapport ke abone Koffi Olomide babengai na trophée moko, bayebisi ye ke pesa biso boye boye na boye po topesa yo trophée, aboya, ocomprendre. Parce que moto aboyi kopesa bino mbongo, abike naboyi na nga, bopesi ye trophée ya ye nini? Sur OPS, Koffi akosala mwa jeu mwa bongo te par rapport ba se déplacer, baya otikeli trophée baya mosusu mpe na mwa pesa eloko ozwa eloko. Te, Koffi okende yango wa. Ah, bakofi na minute baza po yango woni mpe papa chéri ya mambo bato azwa trophée, bobenge faux chanteur, bobenga ye album ebima te, bobenge boye. Etali papa chéri te po wani abeti, azala baœuvre oyo etikala. Tozomona fête ya baministre na abeti kuna papa chéri, tozomona baministre, président na biso ya mboka ake feti na abetaki papa chéri. Donc papa chéri aza ville ya Kinshasa mobimba, bobengisa ye te oyo batrophée na bino. Aza pa ayemba na badavido, ayemba na banani te, ayemba na etali ye te. Papa chéri eza toujours azali po abeta banzembo, ayebaka, azala songe ya musique, ayebaka ntango ba œuvre bato bando comprendre te. Aluka atika badaida, aluka atika banzembo ebele, atika banzembo lelo ekangaka ville. Yango omonaki abanda concert 100 $, mati na 150 $. Félicitation na papa chéri. Artiste abongo azalaka tie na Congo, mais bayela biso yango. Moni papa chéri r loko aoba artiste ya nini akosa part Ferre Gola, moto asali 4 abimisa album te, mais avoyage, abeta baconcert. Baartiste bakumisaka biso za bagrand, tobetaka musique ya baaméricain, tobetaka musique ya baworld, tobetaka musique oyo etambolaka, tobetaka musique. Asala kaka 4 mois, asala 4 ans. Ça disque te. Totala musique yana soki akobetela concert, so babengi, abeti baconcert, seke musique abeti ekota 4 ans po musique wana ezalaka ndeni. Musique wana omona bakosa, oh, nayebi e biso toomona, oyeba misia biso bala bagrand, oyebi, oyebi lelo Ferre Gola so alongwa, akende na Gabon, bamboka te bayambaka bango yo. Badavido bayaka wana, baéroport toyambaka bango bongo, ocomprendre. Badavido bayaka awa, banani tomonaka bango, topalpitaka bango. Biso nde bamusicien na biso te na comprendre sikoyo bamusicien, esprit bamusicien komo ozonga, tonga tobunga, tonga tobunga. Conscience. Komo ozonga, tonga tobunga rythme, tolanda kaka français, tolanda bakomi lokola tobeta musique mwa rap, musique mwa français. International. Mwa international. Nzoka nde musique bozobeta kaka wana eza international. Biso nde tiko ka Kaka musique bobetaka wana yango, bango to yango bazolamba yango na ndenge mosusu. Azwi kaka nzembo teme, nzembo na teme, abalusi yango, atieka babilo na pilipi mungwa, akomisi nzembo ya français. Bino mobanga parce que bamusicien azo bacomprendre, bajeune tolinga yango so te, bazongi na musique. Conscience pene. Ocomprendre, bamoni musique wana eza musique ya baaventurier, musique ya batintin. Papa Chéri asali 10 ans abetaka te, abimisa album te, mais succès toujours. Aza na internet, balobelaka ye na internet, balobelaka nkombo na ye na bacontrat, baministre, bacontrat bani babengaka Papa Chéri. Mais bamilitaire mosusu bamisa lelo, abimisi loba un mois, abimisi oyo mpo wani babimisa bongo. Mosusu bakobimisa bongo mpe parce que aza na baœuvre trop, biloko bainspiration eza trop. Eza te, kotisaka bongo te. Eza nini? Oyebi so eza nini? Eza ke soki azobimisa te, baobenga beta concert te. Donc fa bimisa batube ne, fo ebima, abimaka mpo ntango tube moko ebimi, bato abenge, tube moko ebimi, bato abenge. Avant na ma 5 à 10 ans, so oza grand, meke lo Papa Chéri ameki kokwea na libulu. Osaka Papa Chéri, meke lo Ferre ameki 4 ans, album eza te. Ovoyage mwa 4 voyage, 5 voyage, so mpo meke obobi, c'est bon. Lokola balobaka na nga mpe ngai, mpo bamosusu babengaka ba ngai na international, ngam naza numéro 1 na Congo, ngam naza boye. Petit, bon, masse na biso innocent ale numéro 1 na Congo te. Ma voyageaka kaka na musique na abeta, abetaka mpe mosusu ba 4 mois ya ba 6 mois, abimisi mpe te, po abimisi. Parce que biso bato mosusu babisa 1 mois abimisi, 2 mois abimisi, 3 mois. Un mois on okosi un artiste moto abimisa son, après un mois, un mois abimisi, on okosi, après un mois on okosi. Landela au moins ba 4 mois, ba 5 mois, bo 4 mois, 4 mois disque bato bayoki te mango, 4 mois bimisi. Disque te, son moko tube, babenga so tube. Tube moko te, babimisaka, bimisaka, bimisa, balandisa landisa. Ah. Pour clore, na makambo Koffi Olomide trophée, quel message oko lancer à des gens qui doutent de l'artiste Koffi Olomide par rapport à trophée? Ah, ba trophée Koffi Olomide, Koffi Olomide azepisa biso ti. Ba trophée wana eza Koffi Olomide, batomba ba trophée, balobele te. Azwa ba trophée eleki ba trophée nyonso. Chose étonnante, lelo tolamuki, rumeur ecirculer o makambo Niki azosala, Koffi aza nsima nango. Koloba ni par rapport? Lokuta. Azala nsima nango par rapport à quoi? Azoutiliser, azointoxiquer Niki pour que aluka akitisa Fally. Idéologie na ye, bato mpe ya nani, bato ya nini ya Quartier Latin, bango mpe basala nini na bango, basangani. Ah, moni formation na bapesa bato bamisa Quartier Latin, basangani, bango babeta nini na bango ya Quartier Latin, bancien Quartier Latin, bamontana, banani, banani, basangani kuna na Poto, babeta nini na bango. Idéologie wana euti mpa nani? Ferre Gola. Siko moto aboye, siko asangisi bato, bato bayebaka na batalika e tolika todiembela mpe na bezo bango loko basala boye na boye. Donc mamba Ferre, banani bayemba te, banani bayemba te, Ferre aza grand, Ferre akotikala grand. Balongola makambo osomba baniki. Koffi Olomide aza na nsima nango, nandimi te. Koffi Olomide na minute so, Koffi Olomide abeta baconcert, avoyage voyage, baconcert. Koffi Olomide abeta likolo ya babese, likolo ya babese te, ya likolo ya babese te. Ezaki motema mabe. Bamoni Koffi Olomide azwi trophée, siko sabotage etika kosalama te. Artiste mo azwa trophée, alongoli bato kuna, osala pesa omona sikoyo bango bata sikoyo ezalaka trophée ya lipa mbangu, trophée Thomson mbangu, omona tous les trophées bakendaka, bikendakenda te. Ocomprendre, batrophée mosusu babengi yo mpe charisme, omona Innocent na batrophée ebele. Innocent alinga azwa, bakrika bato kaka kokota kota kota, balesi Innocent azwa te, boye na boye na boye. Ocomprendre, mais yebisa ngai, na année oti oleka o, eza eloko moko te kanga loka nzembo ya Innocent. Congolais moko te abimisa eloko ekanga. Olandi. Congolais moko te, nzembo ya Innocent ebeta partout. Nzembo nini ya congolais soki ebeta bon? Bamusicien biso congolais. Kuna tochute non, déjà l'artiste Fally Ipupa, tozaka totourne kaka na Dicap la Merveille, azozela biso disque d'or oyo. Déjà on a parlé beaucoup, opesa biso yoka, tosolola te kasi te. Ezoya déjà oyo bato balobaki bazodouter l'artiste Fally Ipupa, disque d'or yango eza en cours. Il y a des gens qui doutent. Bayaya na banani, bayaya na bamer, bayaya na bafrançais wana babimisi eloko na jour moko, azwi disque d'or na jour moko. Bainternational nde bango wana, ocomprendre. Bato oyo babengamaka o ngai na Congo nazali, so obimisi elo mbala moko, ozwi longo, so ekomi bajour ebele apres ozwi wana, eza yango su bafoni. Non, eza rare original censé ka disque d'or yango mpe eza yango. Disque d'or mpe kozala mpe nini pro nini, maison eproduiraki oyo, bapesaki oyo production, maison oyo baproduiraki yo, bango mposo bapesi yo disque, ezaka disque d'or bo sikoyo. Voilà, j'ai suivi des commentaires natalaki na chaîne na yo, natali ba commentaires du genre créé de partout. Ba vrai disque d'or vraiment eza oyo bamasa na bango bazwaka na jour moko, azwi disque d'or. Ça n'engage que toi. Obenga grand, tomona yango banani, badavido abimisi eloko na jour moko, 2 jours azwi nini, disque d'or. C'est que biso nyonso bato toza awa, tomikumisaka bagrand, toza biso balocal, toza biso bagrand. Mona na tena bacommentaire no, bato bazotombokelo, baosilikilo. Oza mwana Bandal, artiste Fally aussi mwana Bandal, mais basali remarque moko: obukaka Fally Ipupa, okumisaka Ferre trop, ndimaka baœuvre ya Ferre Gola par rapport ya Fally Ipupa. Aussi longtemps yo oza mwana Bandal. Nakomisa Innoss'B, Innoss'B aza mwani. Ntango nakomisa na nga bina file, bina file aza mwana ko. Donc sosala makambo abia, toloba te. Na bango mbali ya Ferre na Fally mpena, olakisaka trop ndimaka Ferre ke Fally Ipupa, baolingelo budu bakango bachaîne na Bandal. Ah. Ah, bato baloba bongo bapede. Pede. Batia bongo bapede. Nga na mwa mobali, natika mwa mobali, babiloko abanga, biloko ya kala. Ese nga nafingi motu te? Fingi toyebi kaka. Boso naloba nga vérité na mo motu moko mingi lakisa yo, nalobi na nga na yo te. Nayebi bato bamisien mosusu bamama milakisa lokola bango badanger. Nga na conférence ya Ferre Gola nakendaka, na tie micro, nazwi mpe image. Fally okendaka te? Nayebi te, nayebi te, nayebi. Soki oyebi te, comment c'est toi qui démarche, otambolaka soki okendaka? Naloba na nga Ferre Gola aza Bato yanga napesi bango raison. Gola aza leader, aza social oyo azolinga, azoyamba presse, alingi presse bapusa na pembeni na ye, aza te. Fally mpe ayambaka presse. Ah. Soki baclique wana ekoma nango partout, obi Ferre Gola koma mpe na clique ya presse na ye, Fally mpe akoma na mwa clique ya presse na ye. Eza nango wana, eza nango bango nyonso bango fonctionne bongo, toyebi de partout. Question vraiment otuna nga vraiment, bapresse nini ayamba? Nyonso tomonaka yo ya batele. Ah, Chloé, talaka boye, ezokofilme. Mais nga na kama ntango oloba Dicap la Merveille ayamba presse nyonso, même na ya télé, même na YouTube. Ah, presse nini ayamba? Tomona ayambaka bafrank Stema, bayambaka ye, bamombaya baza wana, bayambaka ye, donc baza mo ebele ebele. Vraiment, nde na boye nalingaka na nga azala mwa mobali, nalingaka ma nasala émission, nasala émission na mwa mobali, nasala émission na nini te. Omona ngai na journaliste te oyo nasala, naluka motuka, naluka pantalon na kipede. Confirme so bandeko nyonso tu baba na mposa ya mituka, bango bapede. Nga moko, nga alobi, nga moko nayebi nga aza journaliste te oyo naluka vi o motu mosusu omonake akati bilamba bandi koloba yango oyo te. Ocomprendre? Nga aza te journaliste mosusu ezalake e mosusu omona motu mosusu donc apesi nsima mpo basombele mutuka. Ekomi trop eloko wana. Oyamba mutu, mutu wana ye mpo ozala mpe kaka mutu ya nini na ye, fo ozala mpe kaka mutu akati Koma bongo. Na ye. Ocomprendre? Nga sikoyo na mutu ya bongo te. Nga sikoyo na nini, azala na nga mwa mobali, nasalaka émission na nga, nakumisa na nga bina file, nakumisa na nga JB Mpiana, nakumisa na nga Ferre Gola, nakumisa musique nyonso ya malamu. Nga so bebe Chanda ata abeti eloko ya malamu na ata oyo oza misia kaka euti na nini, obeti eloko ya malamu, nakumisa bongo. Sikoyo so yo nalobelaka na ngai yo te, oyebi no ngai te. Sikoyo nalobela mpo na nini? Nga mpo nalobela, fo nayeba wati. Ocomprendre? Vrai mutu vraiment, mpo olobela mutu, fo sani, fo oyeba ye. Nde ntango olobaka kel mpe nalobeli Ferre Gola, seka ayebi Ferre Gola. Omona te baquestion otuna ngai, mutu naolobela ngai te mpo nayebi na ngai ye te. Ese nalobeli ye? Ah. Kuna toshite na yo. Bajournaliste te, tia bajournaliste ya bien, tianga liste bajournaliste ya bien, bajournaliste ya bien baza te. Bajournaliste ya bien loka bandeko na ngai mwasi, osanti ke jemai bele, osanti mwasi azoluka vini na pasi, ocomprendre? Loka bamasala ngai mosusu, loka banani su amira, luka vino na pasi, omonake onimi makolo, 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 lobi Nzambe yo ti okozwa. Me bamisusu balingi makolo te, alingi so avandi na kiti, kiti ezalaka kaka. Donc alingi so avandi na kiti, kaka kiti ezalaka toujours déplacement, toujours déplacement, atengamaka. Akovanda na kiti. Akovanda na kiti mpo azoluka yango na pasi. Ah, vie bien. Après bato bongo bengi ba journaliste. Mais mettons le tokomo remarqué monde apd continue trop, même na média ezalaka vitesse ya jeto. Ezalaka vitesse ya Jean, bazwa mabe ti vitesse ya Jean bazwa mabe yango. Tofingisa bato, batofinga bamusicien pamba pa biso ofinga, tosala baanalyse. Ngai na wasala baanalyse, eza vraiment bato bafingaka bato, ye bato bafingaka bato nde so na bino. Nga Papa Chéri aleki baleader ebele, mpo Papa Chéri 10 ans misa album te, mais Nazar banani bazowelela bango, bazoya Dadju te. Dadju leka Maître Gims azoka komosi koto bakosa biso congolais, omosala bamiso moto omosala tozonga fima. Dadju aza musicien oyo aleki bamusicien na biso ebele oyo bambengama international, mais Dadju azoka musique ya nani? Ya JB Pele Pele. Biso tola parti en Pele Pele yelo pe so monteur atie place na esa bayemba yango mpe. Ocomprendre? Sikoyo yebisanga sikoyo, musique nazoyoka eza ya lingala to français? Mpe atango azoyoka nga aloba nini? C'est musique d'époque de Papa Chéri. Seka ayebi musique wana, abina yango mpe. Seke ako oma balopele basolo pele yango, bato babetela yango, bazouk babetela yango, banini, bato bayeba te. Koenvie esimbisi bato ebele kisi, koenvie bamisi ebele bazosambrie. Oyo papa chéri azo banado toujours aza na raison. Tala lelo. On a toshité na votre mot de la fin, dernière question plutôt. Robinho Mundibu bientôt bisa biso signal nzete, un mot par rapport. Ah, ngai bina file, bina file boma. Ah, international bina, bina file lelo tolongole lokola musicien moko boye tobenga international po abeti musique internationale. Nalobi Robinho Mundibu azobimisa biso nzete, un mot par rapport Robinho Mundibu. Yoki na mwa bina file ndeni. Mon Lacoste, Lacoste soki asila, eza par rapport ke dynastique soki elingi ezwa ye, ezongisa ye. Soki otunanga question, bato basila. Robinho asila. Nga na bi nga kotunanga baquestion, bato basila te. Nga koba bato ah? Asila nde. Nga nalobelaka bato te, nga nalobelaka yoka bato nalobi. Omoni lelo Déplique abeti album moko eza kitoko. Stabilité, très bel album. Tala banzembo, tala baclip, sans komanke baleader, sans kozala na nsima bato, sa babeme ngulu na poto. Ah, ngai. On a votre mot de la fin, nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Ba programme na yo to. Okumisaka baleader ya kitoko loka papa chéri sans complexe. Dado azoyemba nzembo na ye. Ceque bino mpe boluka badado ayemba banzembo na bino ya kala, omona ezala te. Elakisa ke musique na biso baWerrason babetaki. Donc félicitation baWerrason, ocomprendre. Donc félicitation na Werrason, Koffi Olomide, baFélix Wazekwa, basala musique moko kitoko, surtout bamusique muzie banzembo esilaka te. Oh, muzie banzembo wana yango international nde yango wana. On est peut international. Yango français te. Okobalusa yango kaka ti les mousmes, les français obeti osiko, mais même te siko biso bakosaki biso. Tema na biso, toshite na biso na badédicace. Na oloba kaka félicitation na baleader basala mosala kitoko. Bina file album eza kitoko, bato bakonsoma, bayoka yango. Nasepeli na tiki ya papa shenga na asenga kotaki epoto sans album, ake epoto sans album, abeti, abeti te basala minene. Le roi de la forêt ezali te pari bapusi yango no femme. Eza Ferre Gola mpe azwi susu aliment abeta na poto wana. Donc akende malembe malembe, pressé te, malembe malembe malembe. Lelo bafiti, tala bato ebele babeta bafiti, bamoluka Ferre Gola. Félicitation na Ferre Gola, bravo, merci lisusu na bato oyo ebele bakonsomaka nga, oyo balingaka nga te. Bato ebele balinga nga te, bato ebele balinga nga te parce que bavérité envers l'artiste Fally Ipupa yango. Nalobi na nga ke moto aza collègue na nga journaliste, azalaka musicien, akoma collègue na nga, ocomprendre. Wana na vraie vérité, ce faux vérité eza ok mosu mpo bavérité oyo bapaport ya artiste Fally Ipupa na fe yango nde bato. Naleki na moto aleki aso na ovivre na ndako na nga, na ovivre alakisa ndako na nga mpe nalakisa ndako nango, oboyango. Vérité. Ya vérité. Tout vérité n'est pas bon à dire. Te, naleki na vivre, asalaka mosala. Mwana dédicace na omona toshite. Badédicace na nga na bapesa Pauline Ngengo, éducation okaba. Merci na deuxième mutuka na ozwa na Kine. Omona ke naosala mosala kitoko, nakumisa na nga bamusicien te. Yo mwanga azala pala musicien, o musicien mona azala naye, nazala musicien te. Nazwa mutuka sans musicien, yoko yango eswa bango ti nazwa mutuka sans. Gangelaka bamusicien na batele, babi alaka na Ferre, yaka na Fally. Azala na Fally, azala na Ferre, azala na Wera, azala nani. Mais nga sikoyo nazwa mutuka euta make, euta Londres, ekiti mpe na conteneur. Na nzela. Natiango na nzela, nazwi yango. Donc félicitation na Kine mpe lisusu awa bapesa nga su mutuka mpo ndenge ngo asombi, etikaka babakisa babiloko mwa mike, mikanda baye baremettre nga. Donc félicitation na Pauline Ngengo, merci lisusu na papa Léon Mbanze, mama Lili, napesi yo mbote. Nakobosana te, nalobi ke mama Emili Nzemba, motema tous pepele ya mbetolo, mama Likelemba toujours. Merci na bato nyonso balingaka nga. Merci na Mirel opesa nga chance naleka miko jema ebele. Napesi yo mbote. Bapatron bosololaka, ezalaka bien, ocomprendre, esalaka bien tosolola nde tosololaka. Petit na nga Loi na nsima caméra toujours fidèle. Toujours fidèle. Voilà, mesdames et messieurs, tout commence bien, finit bien. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Là, c'était Mouna l'artiste. Il était bel et bien notre invité auto-partagé par rapport à quelques points. Si vous avez aimé cette émission, dis merci, hein, à notre équipe technique qui travaille vraiment au four et au moulin. Merci à vous qui êtes derrière la caméra. Sans oublier Moïse, les profs, Simbi Machine en montage. Merci aussi à vous, notre chef le vrai et le grand Pétrole Dallas. King Oldes, King Oldes, donc moi na papa Léon Mbanze, premier fils de King. Premier fils. Premier fils ya papa Léon Mbanze, King Oldes, na pesi mbote na kati ya mpoto wana. Vraiment osenti ke mwana moko trop fraîcheur, mwana moko dosola bien toujours, King Oldes. Voilà, merci aussi à vous, Evaris Abdallah, qui me suit depuis ISA, sans oublier Ronsard Massamba, partenaire officiel de cette émission, Manissur Sud, depuis île Maurice, Royaume Makassi, il a fallu Poupa, mon vieux Odilon Bompouya Boutique, exemple, à sauver. Merci pour notre t-shirt à Bakoli, vraiment, dans qui ont un plaisir à trop. Merci aussi à vous, Kenny ce garçon de la ville, Motema Yamara, ville Azula, depuis Luanda, on est vraiment ensemble. Merci aussi à vous, les seuls et unique opérateur économique Mauvais Chico, Mabele Mame, l'ami personnel de Ferregola, je Nias. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoria. On se retrouve à la prochaine pour d'autres invités. Bye.